Rasimbisi, yolobi Karine Mokonzi, azali adversaire na yote. Lelo makambo e rattrapé Karine. Mais comment ça t'anga? Non, toi l'on va vérité. Artiste en danger. T'arrête artiste en danger. Yondo si yon nommé artiste en danger. Maloso. Bien sûr. Aussi au baloso, bo ta nanouté. Womte, nana, ta préférée. T'es t'arrête à maloso, bo artiste en danger. On a préféré nan artiste. Le robot est tout en akoumou une émission. Asse le côté, ba yébé la mutualité. T'es quoi que n'est-ce n'a quoi en baoye ba été. Ba yébé que la batonton zaïwa, la batontine zaïwa. Nga ba yébé nga, sauté que nos kaka awa kaka na rompo a kaka. Mindé la baoka nga photo. Nan mon apoto a kala. Sur la vérité, on l'a mis sur la vérité. Tout sur la vérité. Le passé na yo. Le passé là, et ça, mais c'est pas la belle famille na yo. Et ça, il y a un mutakala na nga. Tiens, on a émission na yo. Mais tiens, on a émission na yo. Et toi, c'est le mariage qui m'a fait avant mariage, ne bat, te là. Et toi, bébé, ça va. Toi, c'est ma puta. Tiens, on a mutakala na émission. Toi, c'est là. Et comment on a mariage? Oh, mon amour. Après, on a mutakala. Non, c'est pas semé qui nous boya. Bisoté. Bon, ya. Nazara bien, n'a pas semé. Y'a carré, tu connais, tu m'y sens de bien, n'a semé. Dans la déjà la solo, la belle mère n'aura déjà solo trop la belle dans les cas bah, FM 24 je suis passé dans les grandes chaînes on met grâce mise à Ena Kamura les blancs bah yebi grâce mise mais ni na makamnyo je suis comme une de connaisseur no Karine Mokonzi ah ça c'est un raté bon c'est à congolais le quoi t'es nga na congolais t'es ah bon africain le quoi t'es nga na africain t'es bon, ni ni oyo retenu pas nain. Azanani. Azanani. Non, Azan congolais. Congolais wapi? Oh, grâce mbizi. Yabite ka na communauté la biso batu musu ba infiltrer batu musu ba ba Rwanda ba kuma ba congolais. Grâce mbizi. C'est chaud hein. Tsugi di banga zwini de kechako ko sekete. Tena na seki. O lobi pe ko jo grâce. Eh, so ngate. O seki, o se longo ba base, o se longo ba émission. O se o seki neti neti yo za mutu mususu. Me yo ne bo za ka lo moko. Elo wa mutu kimi mbula ke ne ba. Na la mukanda nga na na mwana, na na mobali, na na ndako, na fana na Paris. To ande nga moko te. Nga la sala ba base ngai de o mwana ba mususu. Loko a eritwa tana ba benga ba concurrent valable a na kamera. Nga le kala ba che o mwana ba mususu ba sala ba base e suka na le news de star. Na Facebook, YouTube. On n'est pas pareil. Na la maman. Na yebi pas joué la te nga la sala rabaisse, hein? Na sala rabaisse, ba étranger, ba chaîne à poto, nga la fin à poto, na mon poto, na poto kala. Eh, nga ba tchanga na TV à poto. Ba solo la makam nanga, na poto, na TV. Moi, je ne suis pas que Internet, non. Je respecte ma page, n'abuse pas les news de ça. Zoro ma belle, la vie, n'abuse Marie-Laure. Bah ça, la musala qui toque, j'applaudis. Bah ça, pour bah soutenir, bah ndeko na bango. Mais ça, t'es qu'à qui t'osa la ca viser, kaka non. T'osa, t'osa la ca viser, t'es. Ce qu'on a peiné star. Bah tu as repéré dans ma page à Mindelit. Bah sur la combo na yo. Page de Mindelit, bah check yo. Nga le kana France 24 na age na nga kana ki grâce mbizi batu musu ba yebi bango te a part wana nga le kaba France 24 ezali France 24 et non FM 24 parler français Daniel Andoki yo ozana ndaku Karine Mokonzi azanga ndaku olobi yo ozana nakar Karine Mokonzi azanga muntuka olobi yo oza sokindenge nini Karine Mokonzi azanga me yeba yangu yo osenga Karine Mokonzi abwa ko libanga ça fait déjà la kanisa 4 ans ou 5 ans alors yeba olukaye pe atala yo mpote ba papa ba mama Banteko, bote barando na barandonet, bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote, bote ba jeune garçon na ba jeune fille, bote banamike na ba bébé, bote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Grâce à Mbisi Foko Yeba, Karine Mokonzi vinaye ezali transparente. Elingi koloba, Karine Mokonzi, tango zo fute landaku. Na kata Kongo ezo lakisa, yemu tazo fute landaku. Karine Mokonzi, bisika zwa kambongo, ezako lakisa omwe 70% bisika azwe la kambongo. Karine Mokonzi, akomina poto. Mbongo azako vivre,
ezako lakisa bisika ezako uta transparent. Karine Mokonzi, azaliko sala makambu ezako monana. Me yo, dengo zawana, bongo liboso bisiko zwaka, eza transparent te. Donc mode de vie oyo vivraka. Na musala oyo zolo bozo sala, deja ekokanite ofutandaku na uzana mutu kawana. Alors, muta yebi nanu vina yote. Bon, gana yebi mwandambo, me inti na loba yango. Alors, grasi mbisi toke ina ozo loba, bozali, azali adversaire na yote. Tala, grasi mbisi, muta koko loba bongo eza Karine Mokonzi. Awa, tango zala kiawa, okangami obeli, sikisenyo se kitaki, loba yomoko. Soki Karine Mokonzi azalaki mutu oyo yo sala makasi te bokoma ba diversaire. Soki Karine Mokonzi azalaki tena puissance azalaka nango yo grâce mbisi nde lelo ozawa na te bisiko zali nde toyebi pete soko zali na bomoi courage na pui na force ya komema yo Karine Mokonzi mutasali nyonso wana ba kamaradi oyo komi na bango ya lukuta ezali grâce ya Karine Mokonzi. Tala malamu grâce mbisi. Na kala, tango zako sala musala no ya kronikezi. Wana kutu, musala no efuta kiyo, pe musala na yo, mutepesa kiyo valer, pona bato zako yamba. Kote kuna tolongoli mwa mingi. Kote kuna vino zalaki mwa muke transparent. Metangu o yeko sila, na site sili, yo moko kanisa malamu. Eza pasi, ezalaki pasi pokoma oyokomi. Soki Karine Mokonzi te. Hein, grâce mbisi. Bien sûr, adversaire bandi magaete. Mekoloba teke aza adversaire na ote. Po na mige nye mabisika zalaki, mayele silie. Non, mayele silie te me. Amona ki yo mayele nde eza susute. Pokomo loboza même pas congolais. Oza même pas africain. Donc, etikalaki muke, mige niya matuna yo soko zali ime. Me aboya ki na epo koloba, oza susu ime te. Kote kuna pe, ekoko zala, tang mousa solo. Oko zano tang mousos extraterrestre. Extraterrestre. Me Karine Mokonzi, ye azali Congolais, azali Africain. Memi soka kuzala Tanzanie, memi soka kuzala Rwandese, memi soka kuzala nani oyolobi. Me biso to yebi, azali Karine Mokonzi. Oya biso ya Congolese. Soki auta soki wapi. Ezala kaka auta bisika kouta. Mazali oya biso ya Congolese. Davansi ye. Naba koko na ye. Mazali batwa Kolwezi. Ba chinois. Oya ndeko na yo kapash. Bateka kindamba lupango. Ya koko. Ya nanyoyo. Ya Karine Mokonzi. Meto landi wana te. To chekaka. Soka zala ki ya wapi. Ndenge ningo kanisa. Me yonde identité et yebanite. Karine Mokonzi, ye, grâce mbisi, fo yebayango, azana kombo ya papa na ye Mokonzi. Me grâce mbisi, yo moko lobango malamu. Papa na yo aye ko reconnaître yo na 23, non na 22 ans. Donc papa oya boti yo, aye ko ndima yo za mwana ne na 22 ans. Me aye baki yo zali, yo po yebi yazali. Yango wana, ndengo za wana, omemaka kombo ya papa na ote. Oro memano ata kombo ya voisin, yo keno na mai ko mema kombo ya mbisi. Mezape mabete, bambisi tolia kango, yango esalaka bien. Me soki lelozo kumisa mbebo na yo, eza grâce ya mbisi omema kombo. Yomo moko omona ki soko beli ndenge mbebo komaka, ozongaka automatikima ndenge ozwa kombo ya koko no mbisi na mai. Yango wana grâce mbisi, respecte ikone. Po ikone vivante na kata Kongo na ebite soyi baza kombia. Ba star bazali, ba legende bazali, ba doyen bazali, ba homme puissant bazali. Mais ba icône pe bazana bango, mais ba icône vivante le quoi la Karine Mokonzi na Congo, na Afrique, même na monde, bazala ka mingi te, ba icône e bele ba kasima. Respecter icône et puis komisa nzambe ndenge ba tie yo oza adversaire na ye. Po Karine Mokonzi nde muta kokoloba yo oza adversaire n'était pas mbate yaza icône. Icône, icône.
babenga yango na l'écran mopao. Yoko magi ko solisa ko tia babiloke bele po na l'écran mopao. Okenda ki ko yamba ko kutana na l'écran mopao mutali bosso po mona kike na Karine Mokonzi bazaki distance tona bakutana kite. Ale yo olobi tika na sepela okumisi kutu nzambe olobi mbala liboso pina na kutana na l'écran mopao boy. Nzoko bosani Karine Mokonzi yesa kutana na l'écran mopao. Mais Karine Mokonzi, ou elle a dit que le grand Mopao, yo moko mona kiango. Pele lo yo le grand Mopao, azali patronaye. Et puis Karine Mokonzi, nenga zawana, keba, ou ya komona yena concert, ya New Arena. Aza comme spectateur teme, comme chanteuse, li boswa podium ako yemba. Pe ako le kana ba télévision, ou yo zako loba. Po yo, ou le kana télévision te. Yo, ba lobela yo, oui, patanga kombo na yo. Et ça normal batanga kombo na grâce mbis. Nano mona te bactère belé ya ba américain minene batangi kombo na ye e collé na vakabon moko. Et ça collé na muyibi moko. Et ça collé na paparazzi moko inconnu. Alors ça normal. Yo ozo take o aza star ba yebi. Alia Kamora. Siko yo tango zo taki Kamora. Petit tu wana nzele wana asala ka musala kitoko na banzebune. Sikoyo, soko asantira za menase apesi réponse. Automatiquement, bate bele foba loba. Alia Kamorai akutani na grasi mbishi. Ndenge moko so akutana ki na vakabon, bako loba akutana ki na vakabon moko bwe. Soko akutana ki na muyibi moko, bako tia na muyibi moko, azo akseleye. Donc n'importe quel mutu bako tia, mutu wana pako yebana. Malheureusement, po yo ndengo yebani, eza na ndenge ya erezmate, davaso yebanite, ndenge bachaki kombono wana, eza laki na kadre ya malheureusement. Malheurez. Me Karine Mokonzi, balobaki kombono na TV5, pe bachaki clip Karine Mokonzi za kumona na. Na Koffi Olomide. En plus, balobelie. Balobi la chanteuse, Koffi Olomide, ayembi na chanteuse Karine Mokonzi. Karine Mokonzi, bongo neng ba prononsa kango yoka tonalité ya kombo na elengi na kitoko même yomo ko soko koti na gigel okomi grasi mbisi oche mbisi komo no ya mboka po ba traduire ngoli kambo mais soko che mokonzi ba traduire ngomba la moko chef na yo ya mwana grasi mbisi la baronne autorité morale mama YouTube icône vivante. Zala la respect na ete kumisa ka nzambe. Chaque fois soko la moko kumisi nzambe, soko silisi, o sengi merci nenga pesa o Karine Mokonzi. Aya, bachaka yo, adversaire na ye. Na suki si awa, pona moko la lelo, metoko continue, grâce mbisi. Histoire à suivre. Ciao. Bonjour, Mama Olga Kabelo. Vraiment, thank you very much. Nzambe a pambola yo. Nous avons sala vraiment aux amis de Malam, moto sa pèse au bongo, garder nos pas confiance. Si et l'autre pour comment on peut faire vraiment félicitations. T'as la bande berger qui est en Australie au Sunginga vraiment et Tokos. On a ça na souki, ben ameki, moyen na mekate souki ça na moto. Na fungoli suki mama bite kuteku ndema kambo Olga Kabelo oye batika yo kaka mosusa zate original ezaka yo moko na kata Belgique tala ti Australia wa na Queensland Townsville ende ko mwasi nzambe ya pambola yo. Yangwano bandela kabiso, mateya, badorasio, oza mutu wa nzambe. Ifo na lukelo wa kastom. Tokos, bitekutekuwe, ndema kambo etala. Merci vwema, merci mama Olga. Yonde, nani yango? Bitekuteku, ndema kambo. Yaki yango, mama Olga. Vraiment, félicitations! Ouloulou! Mama, ngayo! Okani singatala!
de ma camboy, ya ki ango bite kute kutala. Tokos, vraiment, kitoko mingi nde ko mwasi nzambia pambola yo, tina kata Australie, motalo. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, ya Elengi Yakumba, Congolaise TV. Bon, t'es béni, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, dans Elengi Yakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, bafa, nyonso, ya Elengi Yakumba, Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en haut, ça m'a dit bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, je suis Nina Kelenia Komba, Congolaise TV, vraiment. Ramon Azana, chien de chaque topo, qui a posé la société qui a mis en place les boss, il y a un mélange. Donc, on va se mettre dans le monde. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vous Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupé Kiyama. Bonjour, na ba kwalinga Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Azana, chien de chaque topo, qui a posé la société Jupé Kiyama, ta ha e boss de boss ya ni a mélange. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.